Ye moto azwaki na nga bamessage eza cuke. Heureusement jele botalatala ayebisa nga nakota babezo te. Garçon azolinga abebisa réputation ya Jael. Sikoyo ere esi na ye obenga sikoyo de Paris vie na nga moko aza na Cape Town de Paris nde de Paris ebisi nga me cuke osala boye mpo anini? Pourquoi olinga obebisela leki réputation? Mpo bato ebele na Cape Town basilikaki, bayebi ye. Nde sikoyo baye obenge, totie na appel conférence, eza oyoka sikoyo nde nganga owangalaki anganga te. Zeloka cuke nde aza na vertige esali mpo nasali live na ntongo, natie baaudio na ye et puis nayebisi ye: yela nga audio na nga oyo opesa nga kisi, pesa nga audio oyo nga naosengo kisi ke vie tala boye na ye na client ou bien vie oyebi ke osokoli nga bien te. Aza ta na audio moko te. Ce n'est pas la première fois. Ene aza na Cape Town, nakenda Cape Town mo boye, nakenda kota eza na otilo audio lobi ntango toosolola ndenge akomi lokola kizengi. Nakenda Cape Town mo boye, je crois avant nabota, nakenda kotala bamama ese champagne na bi tobima tokende mo ezalaka mwa deling, tobibi, tomeli, tokende mpe mwa concert ya champagne esili. Apres tozongi ndako ese na nga lobi nango na 6 heures, papa aboti nga, alamusi mama abi me grand frère na biso atindeli ye photo babi oyo bapublie Jael Mutakala. Mama abi jamais ale cuke aye ozwa nzoto ya fille mo boye, omini ezala fille mo boye amutakala cuke soki atie motu na nga. Sikoyo bato na ndako bayebi ke naa na batatu wana kuna beti na tato ya mapeka te, ya ba nini oyo ya bapapillon, mais naa na tatu loboko mobimba et puis na tatu daa na mokongo. Siko e bazwi atie fille yango, bato nyonso babi: ah, cuke yo mpo obeti yango désordre, efale ozwila yango temps. Siko ozwila yango temps nde nini? Mpo ngai naza video na mutakala te, ni foto mutakala. Ere asali yango sikoyo ekomaki champagne abi apporter plainte à la police parce que mutu moko azokoma nga jeune fille nazoteka soki mpe libolo babilo mwa bongo, batali be photo na nga me nzoto ya nga te te. Tokei na la police, la police ebi ok, todetecte compte oyo place basali yango ese na minute compte elimwa, na minute compte elimwe. Ah, champagne abi me na akosala makambo so azoteka ba CD na azoteka ba CD nde asignala biso abi eza cuke moto asalaki eloko wana. Bamona bi me nga kaka camarade na ye te, tomosa bajana ndeni baza ba mibali me bajaloux na biso basi boye ndeni nakipaka ye te. Siko lobi e babenge yoka nda olobanga ese nga nazalaka nganga aa na preuve na nga ata moko te. Mbala liboso nganga ya na matière, bato baoboya okipe ye, bato oyo baokipe ye eza kaka bato oyo balingaka nga te nde baokotaka mais au fond de cœur na bango, na bacœur na bango bayebi ke garçon azokosa parce que nga namona no nganga azwa temps boye te. Nganga so mpena nga naye kopesa bafoto mpo tovoyage mambo afali, il faut vraiment oya nango Jael yo ye yo. Okina so soki concert ya okindoki te. Yoka sikoyo, yoka lobi, yoka, yoka audio. Heureusement na enregistraki ye esi lobi ya babenge kana ide mo esengaka na bi fo na enregistre mpo cuke amuta buzoba. Yoka sikoyo lobi nde azomiwanga na yoka Anafanda. Yoka Lokuta bofwani. Yoka lobi. Eza bien te. De Paris, de Paris, ya pito, ya pito, ya pito, ya pito. Omoni, omoni toya mikolo nga na bloqué cuke partout. So cuke alesa nga akata sani mpo cuke atikala olesa nga te. Omoni nga nde navandi boye, na bloqué déjà partout parce que nabona nga ntango osala émission, bato Afrique du Sud baloba na nga na de Paris. Nabengi yo mpo nayebi so ke so nasala émission namona moto akomela nga te. O Jael obanga bakoko ya mboka te. Cuke akomela maana na boluga bamessage ya lokuta ke ye apesanga kisi na Afrique du Sud, ngai nazwa basuki ya mana na apesa ye tusa mana na lokwa azalaka mayele te. Makambo akala te, tu répète ça, koloba nanga makambo ofinga Ferre te na ndenge mabe te. De Paris, ngai so nafingi Ferre, cuki apesanga kisi place nini? Cuki azala nganga place nini? Mokoni cuki apianga kisi, ata nafingi Ferre ya yo nini na kati mpo oke kosela nga makambo ya lokuta? Tolongo na makambo ya kosela nga cuki ayo te. Cuki ake kosela nga nzela de Paris, nga na ndeko ya Ferre te. Koloba cuke cuke cuke, Jael abengi ngai abi Jael avant banda koloba, explique na cuke nde makambo ezalaki bongo, yoka. Omoni ngai cuke na bloqué déjà. Awa awa so aobenga nga na oyamba te, nayebi te asbs so oyoki awa nzela fona tia bato bayoka bien, bato bacomprendre. Place na po abi mpo nazobenga Jael azoyamba te, abloqué ngai yango na kamwe. Siko anga sa semblant neti na bloqué pour rien. Yoka, mpo nazobenga azoyamba te, na bi na bloqué partout. Oyoka ntina suka ndenge olobake bonga nazalaka nganga. Te, bato baa bandoki. Te, makambo ya kala te. Tu répètes ça. Koloba na nga makambo ofinga Ferre te. Na ndenge mabe te, hein, de Paris. Nga so nafingi Ferre. Chuki apesa nga kisi place nini? Chuki azala nganga place nini? Bokoni Chuki apia nga kisi. Ata nafingi Ferre ya yo nini na kati po oke kosela nga makambo ya lokuta. Tolonga na makambo ya kosela nga Chuki ayo te, Chuki ake kosela nga Zela de Paris, de Paris, de Paris. Nga na ndeko ya Ferre te. Pardon, foloba. Chuki, zala Chuki, Chuki, Jael abengi ngai. Abi Jael, avant banda koloba, expliquer na Chuki nde makambo ezalaki bongo yoka. Omoni ngai Chuki na bloqué déjà po tona osala émission yo pe fo ya. Chuki Chuki ngai no pa tosa beza ba audio. Soza na audio na nga bimisa. Bimisa po ngai na osala pena bezo ozoluka tosala ngo sikoyo. Omoni nga nde naza boye, Nzambe na nga azoyoka. Bazwi banini na nga batia yango na réseaux sociaux. Boni kobebisa réputation ya bato boye ko? Na butu. Boni kobebisa bato réputation boye? Akota pale tosolola soki Tshuke aboyi kondima makambo nga na otuna ye nga na ye tokuta. Bozela. Eh, tatu aza na kindoki. Eh. Yango yango eh. Ezala bien tuna nga na zakisa bango. Nga nazalaki na mosala nakomi na siko namoni. Soki atikali kozala na mosala te de Paris. De Paris. Azokosa mpe kazali na mosala. Nde place yo koloba eza yo te. Nga nakopesa. Po numero eza ya Tshuke. Nga natuni oyo nga na biso ni ya pito. Na ya pito toza na poto. Ya pito toza na poto mundele asengaka kaka preuve. Mundele asengaka preuve. Lakisa preuve na yo numero de Paris. Nga depuis nayeba yo eh. Zela toloba moko moko eh. Toloba moko moko po ekende makelele te toloba moko moko. Ya pito pardon eh. Toloba moko moko eh. Po ekende desordre te. Ya pito Ken Mpiana de Paris biso tout nga nde nabona maîtresse atongo moto akopanga nga te. Tshuka mata na live afinga Karine na oyo Tshuke vie na nga Tshuke naseki na nga Tshuke akenda kosala émission ake kosala émission pa Gloria alobaka petite na nga mo bafui d'ici napesa nga bato ndeke napesa photo ya Gloria olange tout consort nayoki direct e nayoki kaka nabi ah oyo Tshuke vie na nga Tshuke abandeli su ba bêtise na ye mpo nini Tshuke abandeli ba bêtise tour ya liboso ya pito zela ya pito zela ya pito pardon zela mpo nayebi vo Tshuke omoni audio ya Tshuke atindela nga na makambo ma nana so totia yango totia na voix oyo elobi na pa Gloria eza même eza même voix ya olongola te obakisa te mpo nini nayebi ke Tshuke osala buzoba Zela, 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 zela zela Jael so zela na ngai nazali na mosala bolobi na ngai Eh, yoka nganga. Tshuke Yoka nganga lokute eh. mpo nini Tshuke bêtise na ye ake osala eza même voix Yoka nga kosa Jael show. mpo nini nayebi ke Tshuke osala buzoba zela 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 Jael so zela na ngai nazali na mosala bolobi na ngai nabengi Gloria Tshuke omaître nga na maîtresse opanga bato te opanga nga te Tshuke opanga bato te opanga nga te mpo na nini kaka numero na yo okenda kokomela Ken Mpiana Tshuke okenda kokomela Ken Mpiana ke yo oza nganga na nga mokolo nini nga ozala nganga na nga po numero na yo to natindela yo Ken Mpiana sala de Paris de Paris de Paris de Paris ntango kaka Ken Mpiana asenga numero ya Tshuke napesi Ken numero ya Tshuke Ken abeta telefone ebimi nganga Jael abi o moto banda kofinga oyo epa na nga ezalaka nde Tshuke vie na yo nabi tala sikoyo niveau ya kindoki Jael Jael Tshuke yo ekosa makambo te pa ba Ken J'étais conscient nasalaki yango nalobaki noki no limbisanga nasalaki yango parce que te yo lobaki yo te yo Ok azalaki conscient osenga papa mwana na epa Ken Mpiana asengaki nga nalimbisa ye nayebi te soki otani oyoki bien Jael j'étais conscient nasengaki yo olimbisa nga zela sikoyo moto azalaki conscient osengaki nga nalimbisa yo oza moto akobandela su bêtise toza pa bato moto azalaki conscient j'étais conscient mais nasengaki na yo Ata Jael yango olingaka ye te, boyoka mpenza bien ba audio s'il te plaît, s'il vous plaît. Parce que Oloba na oyo nga na buzoba oyo. audio liboso oloba eza mwasi na yo te, oloba eza mwasi na yo, osala yango mpo ani Cuke ocontinue na bétise, pourquoi okosela bato makambo na TV mpo ya nini? Neti ngai na consciente, okosela nga makambo ke yo ozala nganga na ngai, ngai nazala na Kinshasa, yo oza na Poto. Mokolo nini ngai nazwa nganga pembe na Fali? Alakisi nimero oyo ebengi ye, alakisi nimero oyo ebengi ye, alakisi moto abengi. So obengi motu, nimero ezalaka te. Obengi na te, obengi na TikTok, na TikTok eza nimero te. Na mosala nga na travaille, na travaille, nakota TikTok. Oko Tuke, ntango obanda okomela mana na bonduka bamessage, oyeba te ke mana na ozongisela nga. Tuke. Sela nga. Omona ngai na teni ya mosala, nauti mosala na kati, nalembi komi. Bokoma okoselaka makambo, otikala opesanga kisi na vie te, otikala ozala na nga te. Omoni de Paris osala likambo oyo osali te, osala ngai combien de fois? De Paris, Tuki aza wana, abenga nga akesesanga shopping na boya. De Paris oya vie na nga, Tuki abenga nga nakeseso shopping na boya, mpo na boya, na boya mpo na mwa jeke alatisanga likambo eza ya nga te. Non seulement okomene na boduku, tokoma so na ken piana boni motema mabe susu. Sikoyo yo ke kosa ke yo kosa bato ke ozala nganga na nga, mokolo nini yo opesanga kisi na vie? Mokolo nini natunaka nimero na yo sikoyo? Ah, oyoki ya ese bongo nga nazalaka nganga, sanda azongisa mito, yoka. Bongo azalaka nganga, est ce que boyoki? Bongo nga nazalaka nganga, yoka place obie. Botapote, boyoka bien. Sikoyo yo ke kosa ke yo kosa bato ke ozala nganga na nga, mokolo nini yo opesanga kisi na vie? Mokolo nini natunaka nimero na yo sikoyo? Ekomelaki ken piana ke yo oza yoka nganga. Sikoyo mutu e bongo nga nazalaka nganga, azomiwangana na bo koma ko te Cuke bezoluki epakolo. Alobi aza nganga te, aza Epakolo. maître. Zoba. Abe aza nganga te, aza maître, aza soki mwalimu, voilà, alobi aza Bongo nganga na mwalimu. maître ezaka eloko moko ti. Tala Na sikoyo mwalimu, elongi ya na moto nganga, esida bon, ekomi ti odaa na suka e mako aza mpo monake soni ekangi ye. Cuke, naosenga audio na nga ene ezali na kini, naosenga bakisi, pardon. Jael, Kofongola bato ordinateur te, bazomata, ona telefone. Jael, bato bazomata epai soki Cuke na bino wana, Cuke aza mongo, aza mongo, ayekoni. Nayebi kutu te so aza nde nga na ye tomona so ba 5 fois, bazali bamikala champagne. Okomi Cuke esundeni oyo kofundisa so bamongo likambo nini? Bandeko bayebisi papa nganga mpo ti sikoyo azaka na live, ti sikoyo avant afungola. Pesa mati apesaka nga na ye na baaudio te, nga naza na bapreuve. Ya. Aya na preuve oyo, kasi nga alobi nabengaki boye ye. akotya, azopesa page moko kaka ya bacongolais ya TikTok. Sala tokosala inane omema na oyebi so kanga mama nayebi so tokosala 100 ans. Cukia na audio na nga bonganga te, nayebi so ke aza maître na maîtresse, asali yango sikoyo sali te, azali na besoin azwa bamugu, azwa baclient na TV, so asali yango sali te. Ezalaki eloko alingaki neti napesa ye pasi, me nga azopesa ye mpe pasi te, naopesa ye tomonana, tosolola. Afula mur na TikTok. Te. Afula mur na Azalaki na besoin azwa baclient. Omoni bato ba TikTok bakoma mpe so amoni ka voya nganga tusala bacontacta bango, bazali ese kosala jete baza. Sikoyo azala ndeni soki ake na live ya bato ya prière, akangi zolo, abimi prophète. Soki aye na live ya bato ba TikTok, abimi Cuke. Me kai mutu ye moko, ye moko soki ake na live ya prophétie, akangi zolo, abimi prophète mo baomona makambo. Sikoyo asala ndeni? Aza na 5 garçons oyo basala, batravailla na ye na 5 garçons. Nasala ndeni so amati neti na live, motu moko obima, alobi ndeti ke oza fonganga, oza fonganga. Ye sikoyo oyebi so papa nga na fonganga ye, yo komino ese te. Wana bana 4 te. Siko mwa mutu, ah papa, makambo olobi na ngai eza so. Siko biloko wana nga nayebi yango nyonso. Est ce que naomona siko Cuke osali yango mabe? Soki ozalaki patient, olinga olinga oluka no méthode mosusu, tofula nde tofula bapaster mosusu na TV. Eh oui. So ozali no patient, donc tofula lokola nde tofula bavie mosusu, asolosi yo mokie, oyo ofuli ye makasi, oyebi ke mambo oloba eza yango lokuta. Tonga tofula na biso faux prophète. Soki ozalaki na mbongo no ndenge na biso, pesa ese, pesa nani mpe tolekisa ko bandi na oyoki oza prophète. Soki osala yango sali te, momo Aliboma, eh. Oyo osakana na bato bana balaki buzoba nde bana sali te, lokuta. Bapreuve, tia bapreuve. Ah, il parle beaucoup, il fait rien. Capture d'écran atie te. Eh, pesa preuve. Omoni ese yango omoni nazomiloba na bi garçon oyo nde abandaki koinvite nga aza na bosa boma nga to azali na besoin aza ta na omoni mama nayebi biso aa na audio to natindela ye ke alo chuke pesa ngai eh, chuke toza na kinshasa bapasseport na biso antuka mpenza na jael moto abengi ngai alo chuke ndenge ngai natie ye boye na na besoin ye mpe atyanga kaka boye alo chuke ah, passeport ya nani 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 da totindi ye zwa nimero ya ken pia na ye wana bokanga glo oyo olangi eh, chuke ba passeport yango wana fokanga presa me biso poto babiloko eza ba preuve. Mais viens avec ça depuis hier ozaka ozo baluka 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 nga kuna ye na tongo na bimisi ba audio polo beso na ye yo ya siko na ye pesa audio ya voix na nga bato bayebi voix na nga bato tout na kala voix lokola mwa ezika so pe ndenge mutu toyebi ke MC Jael show mais viens avec de preuves wesh po nga nde nasali ya preuve boye na na ba capture na kotindolo nde tosola na numero na ye moko ya kutu te oyo nde basala ba ya bambata nde basalaka o nini conversation ya mbata. Biso toya bata youtube toyebi nde tosala nde basala conversation ya mbata. Biso tu toyebi na baoption tout toyebi ke o conversation ya mbata ekokana na conversation ya vrai te mpo ya vrai elakisa pene ke o tu youtube ya nini babengo nini eh, whatsapp vrai. Tike na osenga audio nga mama cliente na yo yo moto osali nga nganga na nga chéri na osengaka audio audio parce que yo nakozala cliente na yo mais sans audio ndeni yo saka na nga nga nake luka na kisi yo na kisi yo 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 moto okomi no elongi nyonso ese osali da bazona na basuka monoko bambuma ebimi yo zona olingi okufa kaka na maboko ya bato ya tiktok mela kisi na malembe oboma mwana bato ya sud africaine kuna akufa na sida ovoyage na poto a na france bapesi yo mokanda mpo na hiv oza na oza conseil bapesi yo mokanda na poto mpo na sida mais tu cherches le problème. Olingi ata moto otyoka te bato bano revese bino ka ta couche avec combien de filles ana poto osi okanga na bengi ta fille mono bike ndenge olanda ve nanga bongo aza na sida. Jamais, parce que ça me concerne pas. Outi na basida no na Afrique du Sud babibisela o papier bato tout na Afrique du Sud bayebi ça personne ayebi yango te. Tout le monde bayebi ke okimaki kuna mpo déjà ebetaki oye poto nzambe abolingo oyaki na bapapier na sida. Ntango okomi osala même pas mikolo ebele okenda osamba obina na sida na kovivre na Afrique du Sud bapesa o papier mbaka moko. Landela traitement na malembe. Pourquoi tu cherches problème? Ozalaki na poso obimisaka kaka mwa mabe bato bakomi obeya ngai okoka oloba tout mais sauf wana. Mais non, nakoka oloba tout sauf wana te parce que ye moto abandinga. So bato bandimi ye. Bato oyo bato afui disi bahypocrite biso gel okoka oloba nyonso me okoka oloba makambo sida te aza vie na ye eza privé na bi te moko ye ntango aye na kinganga lokuta nga fe nasali wana sida sida assume toi, assume toi. Sikoyo yo na osambwe tala na elongi ya moto osanti ke akomi na troisième stage. To tala elongi omo akomi na troisième stage ya maladie. Omona mpenake elongi eyindi me ana poto elongi nyonso si ebebi monoko esali bapota bazona tout ça. Mais tu cherches toujours des problèmes. Otakenga kuna live na buzoba otakelanga kuna nango ese depa na mamatisa chuki alingi nango va chez ese. Nga nakovanda na chuke te. So amati nga akiti nga na camarade na ye te. Tomosala nde baje wana na ndenge toza na besoin ya aloba te. Amati topose baquestion atya baaudio na bapreuve oyo akinganga apesaki yo. Ese naza kutu na temps osala debo te parce que na mama biso kutu mopia ekanda abika bana nalambela fufu so baye na ndako ya mama mama mso olambi fufu otyeli bango balie bazotambola na champagne. Ah, overdose abi kaka bango nde bafingisaka nga na tv kaka bango nde bafingaka champagne nakomi mpena non j'en ai marre en fait. Na mama kutu asanga o ka chuki aza kolekaleka na champagne eh po balukaka nini yango. Yoka eh. Vous êtes en train de dire, et si ce n'est pas le cas, omonake soki na ye kuna nasengi na mata oboya na mata parce que yo naza na bana camarade na ye te. Nalobi ese bosala bosenga ye ba audio bosenge no ba audio. Yomoni te ke non, yomoni te ke non, ozoloba ke non, ngai naza prêt ya kokende koaffronter face à face ye ye. Oh, oh, soni moko mawa na bango kope na nga te. Ngai na osilisa makambo na ngai na okende ye moto akotikala ekolata ye. Oyo komi kindi nasoyokele mawa. Jael eza change. Ozalo mwana Jova abongola da motema donc bato baoyina ye te, bato baoyina Jael te. Yo kende kaleso oyo nasala yango ya nani? Oza kaso jael oyo liboma te. Merci papa, bonne soirée. Oh. Eyakala tala kaka bato afrique du sud nyonso e baoloba na nga ke lande te Yaka banini tout en fait. La pembe yaka papa yaka. Tuke Oh. ese bosenga ye omoni base ese base esalaka kaka 3 4 jours eleki omoni base esalaka kaka 3 4 jours eleki nango siko ntango base eleka soni biso biso ozalaki liboso lobi ezalaki keni mpe na keni keni mpe na bino omemo na mbila abangi na kaso jael so asomaka soki na soki na barbes ala kaso ya jael nga mpe so ayele soki na kaso ya chuke bato ondimanga parce que nasomaka kaso ya boxer ya nozo te ya grit bato ondimango te. Ben oui, ben oui. Oh. Ben oui. Oh, yela biso ba preuve ba audio, moi te na beti oka au début, eh. Yaka na preuve audio. Allo ebido. Bato bayebisi ye tia ba audio ya jael ti Allô? sikoyo tia ba audio ya jael te akati Eh? live. Omate kuna so na live achuki yango. Akati live amataki mpe namataki ke namataki kutu. Na so na ese na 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 téléphone no. Omataki akitisi yo. Ye moko asimbi maloba. Lobi pena wana ne ba brother anga. Te ayebi makambo wana te mais lelo azosala live ya kinganga. Yoka yoka ye pito, zela yoka ye pito, ye pito. Lobi alobi na biso nini? Ntango aolela, alobi na biso nini? Te abi aza nganga te eloko te akosala nini te mais lelo akomi nganga lisusu. Ah, ye pito oyike bato oyo. Eh, tala lobi ebomi nga na appel conférence ndenge owangana ken mpe na nga kosabaka mabongo Daya azoluka. Eh, eza cope na ye nga mpe na comprendre aoluka visibilité omoni nde tolobeleka lelo ye pito totika ye. Congolais mpe azalaka zoba otya ye ka Eh. akomi osikokene bato mbongo. Ah, c'est ça. Afandisa kombo wana efanda te. Eh, aoluka azala nganga lokuta aye nango sikoyo mabe. Abanda mpe kote bato wa toza kaka. Ah, c'est ça bazoba nde moto ba Allô? Allô Tchouké? Allô Tchouké? Allô, bonjour. Salam alaikum na ba musulman nyonso ya monde. Ramadan Mubarak na oyo tu azolanda. Jael. Jael. Tchouké, kati no musique no kuna ya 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 salam alaikum pardon. Essaye copyright s'il te plaît. Po toyoka yo mpe bien s'il te plaît. Nazokata Ramadan, nazokata Ramadan sikoyo. Nazaki C'est pas naokata ça ma Ramadan. question yaya, c'est pas ça ma question. Mais Aza Angèle aza awa. Diminue jusqu'à volume no ya TV po toyoka yo très bien s'il te plaît. Ngai Qu'est-ce que bolobi na ngai Jael aza awa. Nga banda nasala live bobi na nga Jael aza awa. Wapi Jael? Bo confronter nga na Jael, tobimisa ba matière oyo bino boza nango besoin. C'est tout. Nzambe alola. Noko, Jael aza awa yeyo awasala demande azomata, ok? D'accord. Pas de problème. Noko, yo kaka sika sika na volume moke kanga na baisse na volume no moke ya TV te. Quand musique ezozonga awa ya télévision, non ça appelle live azomata susu azozonga susu likolo awa. Nga na Pas de fungolaki problème. live parce que la live osalaki, y a pas de souci, live osalaki obi Naza mwalimu. Nasasalaka bakisi te eloko ya bana asalaka bakisi ti mwalimu te. Nazali docteur mwalimu. Naza nganga te, nasalelaka bokoko Docteur te, mwalimu nasalelaka ya religion. bakisi te eloko ya bana bongo te enoko docteur mwalimu ya bakisi ti ya kosukola bato ya kopesa bachansi bongo ti te. Oui, mais naza nganga te. Merci. Oza docteur mwalimu ya koboma bato nde balaki osuki ya manike bayaki soki. Photo ya Rafine Moto ayaki. Oui. Ngai naza prêt na ba preuve. Soki Jael amoni nazokosa, amata alakisa preuve oyo aza nango, ngai nalakisa ba preuve oyo ngai aza nango. Bino moko mokili bo juger. En plus de ça, a bloqué nga na WhatsApp, a bloqué nga partout. Asala effort ayela ngai chaîne na ngai, naza na besoin chaînette na ngai na mbongo na ngai. Naza na temps wana te, nazalaka ba live te. So omoni ngai na ye tia na nasala live na ngai ya une sœur aye alobi na nga Jael aza epa ese nabi nazoya parce que ye asali live ntango azosala live na ye na live na ye nakomeli ye na se nasengi na mata aboyi abloke nga mbala moko parce que azolinga verite eyebana te. Nazo respecte ye, nazo respecte ye, nauti ne mosika, nauti ne mosika depuis Afrique du Sud. Okay. Azonga mutu ba live oyo oyo tu ba live oyo ezolekaleka oyo ayebi eza comportement na nga te. Azonga mutu, azonga na temple, azongisa biloko azwi. Aza place nini po azwa chaînette na yo na, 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 na mbongo na yo? Botala ne place nini? Tuna Jael. Yo kasi na tuna Jael nsima yo yebisa nao ngai kasi mpo nakanga mpe lokuta Jael. Bosalaki rendez-vous place nini jour nini mpo azwa mbongo na yo na chaînette na yo, c'était où? Ngai nazalaka na Normandie. Jael abenga na Paris. Okay. Il fallait mosala esama na Paris. Na ye mo mutu afutaki nano tosololi na ye normal. Okay. Na monte deux chambres, natie biloko na nga tu ya mosala. Jael aye, nasali makambo na oloba na kamera boye te. Abimi na nsima nga nzoto esali nga bien te. Te, esalamaki na Paris. Nga nzoto Normandie oye koti na Paris bongo non, Jael abengi so na Paris bongo eh. Mais ye mutu ye mutu asombaki billet ya train. D'accord, ozwi ba biloko na yo ya temple oye na yango na Paris. Na monte tout. Petit abeti nga chaînette ake mission na ye, abeti chaînette ake atikela yango nganga mwalimu mosusu ya Saint Denis. Ya Saint Denis yaya. Nazosenga kaka eloko moko, Jael, towuti no mosika, oyebi, oyebi, oyebi koma ngai na protégea yo, na simba yo partout, na makambo no nyonso ya vie. Oyebi ba étape oyo ya pasi yo leki, oyo ngai na bitumba oyo oyo leki, oyo ngai na protégea yo. Banzela no kofongola makambo ebele. Noko mwalimu, noko mwalimu, limbisanga pardon. Ere okomaki awa na Paris, bozalaki na hotel, bozalaki na restaurant, bozalaki place nini po Jael ayiba yo mbongo na yo na mbongo? Airbnb, Airbnb. Aluwaki Airbnb, aluwa yango boke kuna obande ozalaki da cérémonie. Ye moto aluwaki kutu te, mobali na ye, ye abimisi nga lokola ndeko ne ya mobali. Nga na monte mobali nga na monte biloko tout. Ok. Comprendre? Très bien. Ngai nayaka internet te nasala ba aventure. Nayebi na mwalimu eh, papa mwalimu oso oye déjà na kati ya internet osala so marche na ye. Nazobima yango mpe kaka mbala moko soki ayeli nga biloko na ngai. Soki ayeli nga te chaque jour. Sinon abimisa ba audio na ba video na ba photo ba manike na ba suki. Na obimisa yango. Na eloko photo ya manike ka Jael. Jael ayelanga photo ya manike, mutena photo ya manike mutu mususu. Ah Jael manike mutu mususu bongo Rafine Tumba c'était qui? Nayebi makambo wana te. Oba ba Rafine Tumba yo moko baki lo ba ngai question mususu te, na besoin ya chaînette na ngai na mbongo na ngai. Mais noko bana bandeko bandeko ba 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 liwa ya Rafine Tumba. Soki oza na vérité liwa oyeba to ya yo moko. Batuna Denis Lessi, batuna Denis Lessi, batuna nga te. Denis Saseni, il est là photo ya Rafine Tumba Denis Lessi. Batuna ngai Otuna moko miyoka. Voilà, nakomi. Naotyelo yaya, naotyelo. Pas de problème, na apprécié te. Merci. Na capturaki yango na page oyo batiaki yango eh, ya maga otya nga mwangaka soki zela abeti na tyela o voilà. Oui. Nga nayebi euh, mwana wana te so rafi namona ye te nayebi ye te nga nabeta bato bayaka na temple na rafine mpe bayelaki yo mambo ya rafine bayelanga namona moto ayelanga mambo ya rafine te banda na banda mosala atyaka si yo moko miyoka kasi noko ya papa problème d'accord ya d'accord mananga so mananga na obetela nabetela na chala ozela voilà N G A News kote na page yango ezali bakataki batya ye kuna Chango, essaie de Panama. Naobwakela yo ba ba photo na ba capture na ba na ba preuve tout chango na internet. Naobwakela mpo nazalaki na réserve ya Jaël. Mais ndenge ekomi naobwaka yango nyonso. Obwaka nanga personnel mo nanga telefone te. Obwaka yango lelo. Po tosilana na lelo. Lelo, ka lelo, ka lelo nakomelo na TikTok en privé otindeli nga WhatsApp après nga abwakeli yo. Na ba audio Jaël. Na ba audio Jaël. Na otinda tout. Nayokelaki mawa, nayokeli tu mawa te. Okele mawa te noko ya bana. Sila Jaël lelo publier Jaël to publier partout ba audio nyonso. Bwaka to tia Jaël asabwa kaka tosilana kaka lelo na Jaël. Trop c'est trop ayibi yo mbongo na chaînette tia ba audio ya Jaël ya kibonganga na ye ndenge ya kafe yo makambo esili tosilani ba moko te mama komela nga na, na privé nga na okomela na privé na TikTok hein après euh, hein? toyeba ndenge nini toko tokosala comprendre komela nga na privé ngai na ye awa ngai na ye awa bolobi na ngai ye aza wati Noko e tosolaka mikolo lokola mwana mobali na mwana mwasi ok mpo omata awa jael elle était là ok soki ezoka nde oza nzela omata mpe ka awa azoyoka yo bien noko ya bana opesaki jael leki na yo défi soki afungoli live okotya bamatière nyonso tout lelo bongo to bongo oui, oui. Oui. Otieka te afungoli live amati susu na yo apupoli yo awangani yo meme ngai mpe na live na ngai bato balobi na ngai yango olobaki soki ofongoli live soki jael afongoli live otya bamatière nayokeli ye mawa towuti mosika longola na mawa lokwa mawa eza esu te etosilelaka kaka lelo mawa eza te soki matière ezali ya jael asambwa kaka makambo esili Euh, tac, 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 tac. Retourner caméra, je crois, c'est ça. Retourner caméra. Voilà. Boyebi, boyebi kombo yo. Kombo nini? Jael Show, oui. Voilà. Eh msusu bokanisa ngai nasali nazwi kombo ya mutu na changer. Boyebi numéro na ye na ba na ba WhatsApp na ye. Oh photo ya nani? Voilà. Oh photo ya nani? Oh, na WhatsApp. Na WhatsApp. Siko elongi ya manike oyo atindaki oyo ezalaki mpo na nini des appels manque wana ezalaki mpo na nini natindaki elongi ya manike jael bo nani kasi kaka sikoyo bila mama manike ya ki jael te kaka yo kaka yo kaka sikoyo makambo ya rafine tumba eza jael te. Na place azali ezala bien te aza petit tia touti mosika ayela nga chaînette ayela nga mbongo tosilani c'est tout bokomisele message noko abana. Zela yaya pardon. Noko mwalimu, noko mwalimu. Soki eh likambo ya nganga oyo ya noko mwalimu oyo alingi mpe nganga te babengi ka mwalimu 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 eh likambo eh?